vie na ngai Eh. ntango akufi Oye matanga. Naye matanga. Otingami. Obandi osome nga. Obandi osome nga. Malembe. Malembe. Yebisa so okende na bongo. Oya na bongo pourquoi? Mama zela no mama fa no tika tika. Eh, landa makambo ya solo. Patron, patron. Bobangaka nini? Manke na Wabosani. Orchestre. Abimi mwana lokola oza mobutu na kawele soki otelemi likolo. Ah bon? Ya nde tosala évolution. Oh, bon, ça l'évaluation. Ah bon? Donc euh, Mais au moins, je t'ai toujours interdit ça. Hein? Quand je suis en train de parler na bato ya misala kolanda ngai te, na likambo te. Hey. Nga ok. À tout moment, baya kobetelaka masolo na makasi. À tout moment. Nga na evitaka bango. Buzoba. Eza na mpona ketonga patron epa na yo. Oya nde na trouble matanga. Eh, mwa ndambo ya fufu aya nango na matanga esila kala. Oka na soni te. Mimi, oka na soni te mwasi lokola yo boye ndenge ya liboso. Mobali akomisa yo mpunda. Masandise obeyo. Na ntongo abeti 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 na midi abeti na mpokwa wana wana edine abeti alobi na yango eh, olandi lisusu likolo na yango apesaka yo eloko te eh? osandi alain nkombo okomo na ye koma nokopolo mpo napesaka ye baconseil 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 mpo motema na ye esalaka nini ekomaka apaise mais soki azokotisa na kati azokotisa na kati azokotisa na kati kasi bisika avc ewutelaka yango wana ti oloba na makambo na bino tala yango na miso lokola ndako esika mpo senga nalobi bobila naza bilobaloba nazalaka impoli boye na boye nakoloba te nga sikoyo nakoka kosupporte mabe te te nga so eh. mabe eza na koloba sikoyo kobala ndenge nini mama so ezosimba te natiki nanga ti bongo soki obali jean esimbi te otiki obali pierre nakobala bala ya problème basala babala ndeni vini mibali bakopesa yango tata na apesa ngai te oyo nakoyoka mposa mibali miyoka nde soni ali mwana mabenakoteli mama na place okotela nga mwana oyo okote nopolo etali bino neti nopolo olinga okota makambo bato ya eh. gesho so gesho amanke nopolo respectpolo wana oyebi ye obeli kofi ya polo wana otia kombo wana epai na gesho pai keso makalika mm, eh. Tu m'as pas. Arrête de me toucher. Fâche pas, fais ça pour moi. Yokanga. Omoni lokola yo okoki koyebisa patron te ke ngai naka mwasi na yo. Je te promets ke ngai na oyebisa. Nathalie. Ne me touche. Kosimbaka te. Kosala bongo te, kosala bongo te. Omoni kaka lokola yo okoka te zela. Tala, kosala koexplike, koexplike makambo wana te, pardon. Pardon vraiment. Yango wana ozo komona ke tozali biso toza baboyi. Olobi? Ça va? Oui, c'est bon. Ngai nakobakisi nini? Ngai nasepeli na ngai komona. Komona. Nazalaka moto biloko aloba eh? Non, papa, oloba no bien. Oloba no bien, oloba no. Comprendre que loba kaka loba. Loba. Papa loba noko. Naloba lisusu te. Papa, osala osala ba caprice. Ya constant na omaki orespecte nga ndeko na ngai esanga pasi. Kopinga nazoka famille na bino boyebaka kotya perruque eh. yoyebaka make up na famille na bino donc yo moto okosa na famille na biso kasi yango normal te papa okolokota mwasi na poussière opesi mpe sens na vie oh ezala nango mpe nakuta mo afia ah. kerlit eza problème te mobala ya et regarde moi quand je te parler faut pas ajouter des mots hein faut pas ajouter des mots quand je suis en train de te parler je peux te foutre dehors tout de suite là Toi tu penses que lelo soki ozoleka na nzela bato bazomona mwasi famille na bino obeta ye bongo pwani obeta ye bongo pwani yo mona yo nde oza yanke ko obetela biso mwana tout le temps okomi na oza boxer oza ali oyo to foreman to josé kasangu oyo asala boxe na groupe kake tomo kanga mbanga no je peux appeler soso tout de suite là bengani yo kanga mbanga je peux nakoki konyokola femme no parce que so naboyi kopesa ya na lelo mbongo pema na vie na bino ekosila te bopema na ni bino tu continues à parler eza yo eza masuka na biso ayo leka leka Mwasi ya bolole tokei. Yo, hey, zonga. Zonga boye. Il faut en profiter. Pianga une minute. Une minute nini? Le dialogue. En tout cas. Dialogue était congolais. Wana osa fier. Oséduire nga. Osala yango bongo. Mabe. Ah, na biso lokola ngubu eh. O comprendre eh? Il comprendre. Biloko na ngai nyonso nakende epuis aoya koloba bongo Omar kuta azalaki te boso Omar azalaki. So nayebi soki nayebi yango tokondima. Mama botika na kosala baventure bosala nga wana. Nazoyebi so papa na na mama bakenda se ya mabele. Nga natindi ye kote nini? Mama yo otindi popine te? Natindi natindi ye te makambo oloba nga nayebi yango te. Embeleke esika ozolia misuni me na kofinga na kotyola lelo oyo obenga bebe nolinga te ke soki natie yo na ndako na banda kosala art oyo eh, papa Bebe nabenga mpo na sasi oyo okenda nga na te. Ah. Ezalaki bebe nabengaka bato nyonso ata bato ya pusu ata yo nyonso nabengaka. Yo bato nyonso obengaka bebe sa kozala moto ashwa te otianga na assurance eloko olaka etula quelque chose de bon ope biso ba domestique tobanga na biso kaka kasa boye pamba omona mpe azosouffrir na bolingo ye moko akolakisa azosouffrir na bolingo bebe bebe non tate chance.